Yaya, n'est-ce Père Noël? Moi likolo nango kani na finga ba bibemba ba mama yo nayebi mama no te utene na lola mwana finga eza te yango tokangisa Père Noël ti lelo na Congo tofeta asu bien te bango balobi ke ye pa simbi kisi na succès osala na réseaux sociaux eza kisi te mwana mai ya bandozo makambo kala nayebi ekala aolobela makambo ebele ebele mais lelo nzambe asungi ye aomata avion aosala makambo nyonso aye bolobi kisi veut dire président groupe ligue des stars oyo nyonso ayebaki ngai te ayeba ngai nazalaka président na groupe na ngai na joua pa mutu te eh, mami loso moto aosala makambo kolo likolo nango ya likolo nango eh, tolosanga mpasi makasi. Ok, kaka nde tokocontinue. Bonjour papa. Ah. Kata na kata. Bango biso toza na kilelo, bango baza na kikala. Teme baza na kikala makasi. Oyo ezobimisela bango make oyo ba orgueilleux, ba maladi na nzoto. Yango mwe kikala eleki. Baosani yo kasi opesa nga temps. Apesa nga temps te. Balinga kaka ko compliquer nga avenir. Ok, merci bafani ya Lolo Swami TV, c'est devant vous Francis Kailenge kande na lobaka. Biloko omoni ke tobandaki émission na moi mais tokomi na butu. La police eyaki ekati émission par rapport ya tracasserie tozo souffrir fort. Toluka mbongo mpo na bana mais bakonzi bazoluka kocomprendre biso te mwa mingi bayebi te ke tozo souffrir mwa fort na mosala oka nde ezalaka. Soki lelo na joua mami loso par rapport na wuta pa na bango déjà na sexy mais bango batali babi non aoya ozwa makambo ntango tanti la duchesse akende poto abi baoya ozwa makambo ale bana mai bango bachangele nga position babi non oyo nga omi na nani oyo nga ah, te moko mi na nani oyo nani yango nani bato bayoka ke na nani oyo ngi likolo na otolo esanga mpasi ka nde bakangi nga omoi émission naosala na kati ya butu émission nasala na butu se citoyaki te tolinga tobenga mutu te baartiste comédien bosalaka sembla eh? Oh, biso toyebana biso nde makambo eza te ya turki ya pamba epesi vertige osambwa otanga mais bo néglige ba artiste bongo yo moni ke ngai nabima liboso babi eh, gouve évangéliste ekufa kala mais tosala mosala leta tosala nde mosala pamba toyedika masse toyedika bato nyonso siko tosala nini mais bandeko na nga eh, biso baartiste comédien tozala bongo te ata mpe leta na biso botyaka biso poids sokoda mpo na biso eh, ata bino moko vie daye kaka boye boyedaka biso to toza na bomoi to mami nyonso aza na bomoi boyede nga so osombela moto bosombe nga na mbongo na nga nasela yango jamais otika mbongo na famille na ye banda welela welela bokontele nga bajour esimba te esali nga mpasi na motema yaya mokolo nayokaki ke akufi yaya matrice na ngai eningana ye makasi ah bon? nazali na zemi zemi ebima nde nasali eh. fausse couche mpo na sango wana kaka mpo na sango wana yaya. À première vue, vous avez l'impression d'embarquer dans un avion. Airbridge, un espace classique aéroportière dans le locaux de l'aéroport international d'Ndili avec trois espaces aménagés, un salon Airbus, Boeing et une terrasse qui offre un cadre agréable à tous les voyageurs. Airbridge, c'est comme le pont aérien. Air qui représente euh, tout ce qui est aéronautique et aérien, c'est un pont aérien. Les ponts aériens, ça veut dire que Airbridge, nous prenons tout simplement tous ceux qui sont en train de quitter la ville ou la cité qui vont vers l'aéroport et nous prenons aussi ceux qui quittent l'aéroport et qui descendent pour aller en ville. Nous sommes ces ponts-là qui relions le monde extérieur à l'aéroport et le monde de l'aéroport vers le monde extérieur. Ce que nous faisons d'abord aussi, c'est que nous offrons aussi à tous les Congolais qui peuvent même être à l'extérieur et qui viennent qui, ou qui rentrent chez eux, ou bien les étrangers qui peuvent être en transit à Kinshasa pour aller à Lubumbashi. Nous faisons les réservations d'hôtels, nous les prenons au pied de l'avion, nous les amenons jusque dans nos salons. Les temps qu'ils sont assis, il y a des agents qui peuvent faire les formalités pour eux et après les embarquons dans nos véhicules aussi que nous faisons des locations. Il y a aussi des locations des véhicules que nous allons amener soit vers leurs hôtels, soit normalement en, en attendant un autre vol, nous leur faisons la connexion. Comme j'ai dit tout à l'heure que nous sommes un pont aérien, nous allons les relier à un autre vol qui va l'amener en province par exemple. Les conditions pour y accéder par rapport euh, à tout le reste des salons, pour euh, évidemment accompagner les chefs de l'État dans tout ce qu'il y a comme vision. Ok, bonjour, bon après-midi, bonsoir, merci. Na bafan nyonso ya Lolo Swami TV. Kane alobaka TV ezalaka radio te. Euh, c'est devant vous Francis Kailenge, autrement dit la fille des chances. Kane la bino ke na kita na terrain pour la bino toujours ba bino nyonso bien au boralongo besoin. Lelo na yembeli bino to yambi ndeko na biso. Mami Loso. Mami Loso aza bongo comédien, ye moko aza wana, aza mie mpona kose présenter devant vous. Bonjour Mami Loso. Oui, bonjour Francine. Babi journaliste ya monene ya mbo ya mboka. Babi bambote na bato nyonso baolanda biso place nyonso ezwi bino ya toza na Flamingo, mbote na yo. Ok, merci. Toyebi lea koza bambo ebele ya opesa bafan nyonso baolanda partout dans le monde. Bato bazolanda sikoyo, bamosusu bayebi yo, bamosusu bayebi yo te. Bamosusu ya mosusu mosusu azwi telefone kaka lobilobi, ya mosusu mpe azwi TV kaka lobi. Tofingi bango te, mais eza normal, toa na Afrique, ezalekaka bongo. Balingi base présenter, ose présenter devant bango, bato bayeba oza nani. Ouais, merci beaucoup. Vraiment bato nyonso baolanda, nazongi nanu kiya na biso, bato tu baolanda ngai, président Snoop ya groupe Ligue des Stars yeyo, Mami Loso na bango nyonso, mama quoi, babi président groupe Ligue des Stars, babi Ligue des Stars, groupe moko boye bien. Na fongo bino mpe porte bango nyonso balinga kosala théâtre, olingaka okóma lokola Mami Loso, kokóma lokola nga te na rôle nazo incarner. Kóma nga na ki Snoop, na ki Rabi Makaya wala nde kozala bien, mais na Mami Loso te quoi. Moi, conseil gratuit na bato tu baolanda nga, kokóma ngai na ki Mami Loso te, comprendre? Sifa Masamba aza Sifa Masamba, comprendre? Chou Lola aza ye vraiment mutu nyonso, Rachou, aza ye Rachou Lola aza ye, comprendre? Veut dire bango baza basi, biso mpe toza mibali. Vraiment boye na oyo incarner ka rôle na ngai, veut dire président groupe Ligue des Stars. Oyo nyonso ayeba ngai te, ayeba ngai nazalaka président na groupe na ngai, na joua pa mutu te. Mami Loso moto aosala makambo kolo likolo nango ya likolo nango, tolosanga mpasi makasi. Ok, merci Mami Loso. Abi likolo nango, abi kanda eza mwa conseil gratuit apesi bandeko. Donc mingimingi bolanda te ki Mami Loso, mais bolandaki Rabi. Wana ezalaka rôle moko incarnaka mpona kosunga mwa bandeko mpe kosekisa bandeko na nini na nsima ya batv mpe ya batelefone na bino liboso ya TV. Mami Loso, tomoni mopanzi na awa, papa na biso awa atelemi, bato baza bakopa te, yango atelemi aza membre sécurité to ezani luka moyen oexpliquer aza nani? Ouais, merci. Racho Lola, mwasi ya pembe ntina ti. Wana basoda na ngai, babiro na ngai, nazalaka na bango mpona makambo artiste azala makambo ebele. Yango tozala na bango, toprésenta bango mpe na bamédia. Motu moko ozala na vitesse so amoni, ayebiki namona ye Mami Loso nde nini na otunele. Vedi fo oza na bato mpe batunaka yo lokola yo oza na bato place batunaka yo mpe, malgré omemi bango te, yo otambolaka na bango te mpo eza charge, mais biso totambola na bango. Ye moko se présente mwa kombo ne mpo bayeba ye. Ok, merci papa. Boni? Ouais, c'est bien. Tala caméra. Ouais, bien. Bandeko baza na baza ebele balanda na minute oyo na chaîne ya Lolo Swami TV, bamoni ozotambola Mami Loso, liloba no eza nini mpe se présenter? Ouais, kombo na nga Baby Swag, kombo na nga eza Baby Swag. Na ye na nsima taki biso basoda nde ya ve biso nde basoda toyena totie maboko so ba biso te boye. Ye mutu akosala biso mpe nde tozalazala na kaka na kino, ye mutu akosala biso tozala kua mingi mingi, oloba ebele ebele eza te. Parce que oza nani? Yo mpe oza na groupe bien ndeni? Te, nga aza danser, mais atake ve na ye kaka wana aza danser na bina na ngai na danser na ye kaka atake ve natie kaka nde maboko biso. Bina na groupe nini? Na bina na Flawless. Eza groupe ya nani? Oprofite mpe opesa bango bambo. Ouais, eza groupe ya Kelvin quoi, mokolo ya groupe wana na poto. Kelvin azongi mpe lobi, tozalaki nde na kini, azongi elobi déjà. Ok, merci beaucoup Kelvin, toza na besoin na émission ya Lolo Swami TV. Tozongi bongo mpa Mami Loso. Mami Loso, bandeko baza ebele bazolanda, bayeba baparcours na yo, obanda mosala ndeni? Ouais, merci beaucoup Ashura. Lola, bambote na yo. Mosala vraiment, toza na famille ya baartiste. So oyebi Jide Elua, chef coutumier baartiste et comédien wana mpe yaa na ngai, asalaka théâtre. Vraiment mosala ebanda mpo eza art ya palin, veut dire eza Nzambe atie eloko mo boye mpo na biso. Art na biso eza comédie, veut dire tosepelisa bafan, bato nyonso, tochange baéducation ya bato. Eza na toéduquer masse quoi. Donc obime mpa moto moko te? Wana bima mpa bato. Ah, ese mwana abimaka boye, Nzambe atindi mwana jamais. Mwana ye aka na nsima ya papa, papa mpe aluki mama, mama mpe ti ake mpe. Papa na mama yango na minute bakoza banani mpo toyeba? Papa na mama oyo asalika obima lelo, toyeba Mami Loso basala nini? Oyo basala bozoba. Obi nini? Ke papa na mama basala bozoba ti wana 6 étoiles, moto aloba yango, avatar na kati ya France wana, animateur ya monene, 6 étoiles, avatar, babi titre ya nzembo na biso ya sika, babi zuwa. Single Zuwa John Dombe kala mingi te, bientôt la na kine ekita. Nde baboti ngai Mami Loso, nde yango moni makambo. Baboti yo nani, obimeli wapi? Tola baacteur ebele, tola baCaleb, tozala lokola mpe ozo incarne role ya kipede, tola bapede nada. Yo obimeli wapi? Obimi kaka boye, tozolinga toyeba. Me nga Mami Loso, émission yambi Mami Loso, omotanga bakomba bato yaya, olingaka bato mingi ya Nzambe apambola. Yo olingaka bato te? Ya nalingaka bato, hein? Boso esifa a pembeni na ngai te, ya nano aza pembeni na nga. Mais so papa no soko talo yaka azo regretter nde ni mwana bime pa na ngai maso boyo otanga ta voir même kombo amuta rancune. Ya rancune yaya esalamaka mpo na bato boyo, esalama mpo na banyama, banyama oyo bazala na rancune. Omwaka kuna kati ya zamba wana ko nyama kuna li te, nyama boye aleka, eza rancune te. O mbisi ya fleuve akota na océan mo baboya okota, okovivre te. Rancune eza partout yaya. Avoke na lola, il faut mata, avoke France, il faut mata mapata, okoti na mapata, eza rancune te, eza rancune. Ok, eza rancune. Sikoyo pourquoi yo moto barancune? Sikoyo longwa place ozalaki, pourquoi? Ya balongwa kaka te yaya, place ovanda te, moye baplace etangaka eza te, ezongisaka te, eza te. Nga naoza ndeni nga baquestion eza yanga, baréponse nde eza yango. Ezaka eza batante ya boso, nalobi eza mabe. Moto fana osa mingi eza mopanzi. Ya likolo nango yaka nde tolosala yanga mpasi, nalobaka na nga. Ndako ovandaka te, moye baplace etanga eza te, ya so place esimbi te, nalongwe na nga, nake nazalaka na groupe Soleil de Master. Moi Soleil de Master nde place nazala, place na banda théâtre na nga na Soleil de Master. Na longo wana naye pa vie na ngai, Ladi Esobe, namoi mpe mambo esimbi nango ti ntango esimbi te bongo yaya, kaka biso barashu boye, kaka nde toza bashu bana. Nini esimbi te? Banéglige oyo papa nde mpe oyaka oréincarna rôle na bango. Ya na incarne rôle na bango wana, kuna yaki na bango normal mpo ngai yanga nabetaka nyonso. Soki nayema Miloso, naoya mpe moi venez le Mali là, moi Malais 50, Congolais 50, mais moi reste ici à Congo. Bon, mambo eza vraiment tosentir. So na ye susu obe yango biloba ya mikolo, botambolaka bobetaka mai boye tititi, bobwaka omela mai ya kalamu. Biso tobetaka mai boye na bamama, tobotaka bino, omona barashulolo babimaka, omona basifa babima, biso tobotaka bana. Eh? Toya na biso kaka, ah, vedi manga nayebi te quoi, ah, ngai vraiment. Nakaki conflit so na kati mais vera molingi bato batanga kombo yo te, yo ozwa barole nde boye nde. Vraiment ngai naotanga komba motu te quoi. Eh, ngai nalobi kaka, ngai nalobi mpo makambo nyonso ekwelaka ngai. Nyonso ekwelaka ngai po. En tout cas, merci beaucoup. Tozo évolué kaka na Mami Loso. Là, j'oublie pas de dire à RBK Boketu na Paris, dans hôtel Mama Kasi. Kuna so ozala elamba te, opusana te. Et puis Guy Kafuti, Guy Basket, viens dans Guy Basket. Joyeux anniversaire encore, c'est Francis Kailenge. Mami Loso, quand on est au continuer. Bonjour papa. Ah. Ok, merci bafani ya Lolo Swami TV, c'est devant vous Francis Kailenge kande na lobaka. Biloko omoni ke tobandaki émission na moi mais tokomi na butu. La police eyaki ekati émission par rapport ya tracasserie, tozo souffrir fort. Toluka mbongo mpo na bana mais bakonzi bazoluka kocomprendre biso te mwa mingi, bayebi te ke tozosouffrir mwa fort na mosala oka nde ezalaka. Cause problème ezala nini? Olongwa kuna epa PD Master, yo mpo olingi aka osala lokwa ye nde tomoni ose déguise boye. Merci beaucoup. Babosana te kaka bato na biso Jansi Mayasi, motema Sema Mayasi, force d'Italia. Na longwa, babi place ovandaka te, moye baplace etangaka eza te yaya, jamais nakosala mosala moko boye nayeba ata place te oyo nga na otelemela. Soki lelo na joa Mami Loso par rapport na wuta mpa na bango déjà na sexy, mais bao batali babi non, aoya ozwa makambo ntango tanti la duchesse akende po to babi oya ozwa makambo ale mbana mai, bango bachange nga position, babi non, oyo nga omi na nani oyo nga bi, ah, te moko mi na nani oyo. Nani yango? Nani bato bayoka? Ke na nani oyo ti ntango mi na nani oyo, nga mpe na babi bon, nalongwe na nga nde nayaka na nga mpa fie na ngai Ladi Esobe. Pas Ladi Esobe, na joie pasteur à malien. Moi venez les Mali là, moi Malien 50, Congolais 50, moi reste ici à Congo yaya, à Congo moi faire le business de moi. Tono ke bo obe yango baya mikolo botambolaka boye, vérité mo naza standard, nayeba ye ndeni na ose débrouiller. Mbamo na bino nalongwa na nga, allez, ntango nalongwa wana naotala ke ah, pa vie na ngai alimaki ya ngando, alingi mingi ba basi, afulaka bango na bino, nalongwa na nde nasala groupe. Ozalaki déjà wana nde oconstate epa alimaki ya ngando? Pa alimaki ya ngando wana, nalongwi pa Esobe na ye, pa alimaki ya ngando, naye otala ke non, esimba nango te. Nasala groupe na ngai mo nde nasala groupe Ligue des Stars de Mami Loso. Groupe Ligue des Stars yango mona minute oyo oyo ezokanga mboka. Mami Loso likolo na yango soki bato bayebaka te, likolo na yango boloba ezalaka ya ngai, nakomomona bato kosa likolo na yango ezalaka ya ngai. Mokolo likolo nango ezalaka nde ya yo, Mami Loso. Ka nde toza mpe tobosana te kopesa mbote na maison d'habillement Nouvelle Alliance na Bandal, na Bandal awa na couloir nini, 8 décembre. So omoni nde nalati boye, nde natelemi boye, seke eza maison d'habillement chez Mama Laura. Ok, kitoko. Mama Laura nde makambo. Mama Laure. Mama Laure, l'or dans or. L'or. Ka nde ekendaka. Mami Loso, likolo nango. Ya likolo na tolo esanga mpasi makasi ya likolo na na basi likolo nango pembe vedi nga na oloba pembe, roba pembe ya likolo nango. Siko nde yo moko osaleli oyo nao boye. Siko yo nde ozalaki stressé kuna mpe bavie wana mosusu, so ya yo moko mpo okostresse bato bayepa na yo te. Ya jaja, biso toza na kilelo, bango baza na kikala. Obi. Bango, biso toza na kilelo, bango baza na kikala. Tema baza na kikala makasi oyo ezobimisela bango make oyo baorgueille, baa maladi na nzoto yango. Mo ekikala eleki, baosani yo kasi opesanga temps, apesanga temps te. Balingaka kocompliquer nga avenir mpo Mami Loso botyeka. Ata oza papa mobimba, oza koko, oza ni makambo na osala na ndenge na yo. Babi lelo eza kilelo, tobola tokota oyo eza banda. Ok, kilelo, kilelo oyo eza banda. Nabosani te kopesa ma maman chérie Katulusu Christiane et mes deux filles ya Keila, Keila Keren Ngimbi et Keila Makai. Mami Loso, tokocontinue kaka, mais bino mpe bokomosinga bakisi, tomona bozobwaka na bamaladi makasi. Problème yango ezalaka nini vraiment? Oui, merci beaucoup. Na babi boye, kisi ozoloba, baaspirine, banorvagine, eza bakisi, eh? Pegi Tita agene moko bien lelo. Bato. Ah, je profite, hein, je profite de saluer mon frère Peggy Titali Kolo dans son moni omoni. Bango balobi ke ye mpe asimbi kisi na succès osala na réseaux sociaux. Eza kisi te. Mwana mai ya bandozo makambo kala nayebi ekala aolobela makambo ebele ebele, mais lelo Nzambe asungi ye, aomata avion, aosala makambo nyonso. Ayebi olobi kisi kokemba nyonso, atoki mutoka, aotambola na bamoyi. Yanga nde naotambola boye, nasomi mutuka te. Bato batama miloso otambola makolo. Ata nazwi express na ngai na kiti, ba bazaka makolo, lipapa ebe ebeba, keche ete etengama. Yaya boso nazwi mutuka obia jeep na nga apres obi asimbaki kisi likolo nango, oloba mpe maalor maalor asimbaki kisi. Posa la maison d'habillement Nouvelle Alliance. Nouvelle Alliance, Nouvelle Alliance, baotika bilamba nyonso ko bana basi bokota bobima mapapa kafu. Nga kuna na boye naboya na barobe mpo barobe eza kuna ya so oyo ye obengi biso kaka na numero ya ozwa barobe akafu. En plus place yango eza babosanaka te. Soki kaka na 8 décembre, okomi na 8 décembre, okoti, obandi koya, obandi koya, obandi koya. Face à MP. A face à MP, otali kaka na ngambu, otali kaka malor Nouvelle Alliance. Nouvelle Alliance. Ok, kitoko, pas de problème. Mama Loso, quand nde tozo continuer, tozo pesela. Mama Loso, siko par rapport ya musala osala o. Ba avantage ba désavantage yani? Yaya, eza ebele badésavantage ya na mboka na biso. Baproducteur baza te. Yo moko producteur, nabenga Chiton, Chiton ebengelanga bourgmestre Bandal, asunga nga ata na tournage, abenga asungi biso na tournage. Ye asungaka ya bourgmestre na biso ya Bandal, vie na ngai Graciel Lobo aza toujours wana mpona koaider. Babi Gracia Lobo, babi Gracia Lobo, bourgmestre ya Bandal ya Paris, ekanga monde entier. Yaya, bourgmestre bongo jeune bongo asola bien. So otali mwindi no yaya, aluka nde makambo te. Yaya amela yo plein, asukola na calcaire, epesa bino mpasi. Obi nini? Amela yo plein, asukola na calcaire ya so oyebi yango te, faut ke Paris, ya. Ok, to continue kasi da avantage na désavantage ya mosala oyo. Eza mpasi mingi, tobundaka biso moko kaka nde nalobi. Donc oza besoin producteur, ozolancer déjà message. Naza ma na posa baproducteur, basponsor, bamanager, baoyo ayebi akokoka. So okoka no te, kobenga na yo te, koya mpe te. C'est que profite mpe opesa mpe kaka numéro mama po place baza baluka ko baluka contacter yo. Nini ah? Numéro na yo, ah. Numéro na ngai yaya, plus 243 ya Willi Musheni. Ata ya Willi Musheni aobenga nga te, nayebi te. Tito nde azali misa solane, aomema nga, nayebi te. Mais banda na obwaka, banda na banda kobwaka ya Willi Musheni, yebisa nazwa eloko te. Na banimero na bango balandelaka bato bakendaka na bango, nayebi te. Biso batala nimero na ngai te, ata nabwaki 100 000 fois. Babi ya Willi Musheni. Code ya mboka ya suka ya Willy Musheni. Hein? Babi 90 80 86, excusez nga po ba numéro zo bunga. Bandela, bandela. Plus 243 ya Willy Musheni 90 76 87 193. So moni makambo na olobe esalo bien te, esalo motema pasi. Nde ba negro bavandi boye, yoka lox, eh? Moni obandal yoka si negro boye ovanda na commune esimba te kala bandal. Plus 243 ya Willy Musheni 90 76 87 193. Yaya, numéro wana napesi, so obengi nga wana ozwa tous les makambo olingi likolo na otolesanga mpasi ka nde bakangi nga. Omoi émission naosala na kati ya butu, émission nasala na butu so citoyaki te, tolinga tobenga mutu te. Baartiste comédien bosalaka sembla, hein? Biso toyebana, biso nde makambo eza te. Ya turki ya pamba epesi o vertige, osambwa, otanga, mais bonéglige baartiste bongo. Yo monike ngai nabima liboso, babi gouve évangéliste ekufa kala. Ok, merci. Kanda lobi groupe évangéliste ekufa kala. Nabosani te kopesa mbote pa Pegi Titan. Ah, Titan molobeli ya solo ya mokonzi, molobeli ya solo vraiment wana pende rataka te. Dodi Mukwa na kati ya Angola, Olga Bamwana na kati ya Angola, Carlos Kirikou mbunda mobeti mbunda ya malonga mpe ya solo na kati ya Paris. Kanda ekendaka. Mami Loso, sikoyo nde eza boye, bato baotala baki obeta ata mwa lisolo, lisolo eza. Eh, ya lisolo ezanga ya na vanda na nga kaka boye na ndenge bandali bakangakanga bato na leta. Ya na vanda boye, nalindaki osuba, tozali na Caris ka ndenge azala moto ya bayople, azala moto ya bambongo mpo ye akabela nga franc congolais. Nde naza boye, naozwa franc congolais, transport na ngai express emonani. Ya naoki o Caris mposo osuba, napesa papier mouchoir. Ya apesi nga papier mouchoir na kati ya na ngambu, nasuba nande osuba kaka boye, namona ba basoda babimeli nga oyo osuba, oyebi te bapekisa osuba. Na bi e pa komanda na mela masanga mingi na osuba wapi? Mbala moko nasubi, nasubi, abi pesa mbongo ya to. Napesi mbongo, abi pesa 300. Yaya, napesi 300 francs to nasubi na sisi nakaka soda, abi oyo échange eza te, osuba su ya 200 francs. Nga nabi e bakomanda baposa masuba nde esinga bo nasuba so ya 200 francs ezalaka ata yo moko ya nakosuba ndeni nasuba so ya 200 francs. Bazaka basuba na 200 francs vraiment. Boeskizaka na seki taka makambo oyo ekangaka bato bapema. Mama Loso asekisaka makasi, bozalaka wana mpo bolanda makambo na ye. Sikoyo ndenge eza bolekaka na chaîne, oleka na TNT to ndeni? Naoleka international. So obeti Mami Loso TV, okoti. Soki na TikTok obeti Rabi Makaya, okoti. Bato batyanga kaka po omonaka bato ya kilo. Nabosani te mon major John, mon major John Langa, babe état major général, mon major John Langa, état major général. Nabosani te ve na ngai Didier Bolafa na kati ya Londres, babi likolo na nguya Didier Bolafa kaka mosala na osala. Didier, naozanga bamega, nazanga mbongo ya naozanga express, ata nazwi mutuka te ya bolukelaka mutuka na nko. Ok, sikoyo par rapport ka nde towa mpe na bamawa awa, tokufi papa biso Kokodioko na sia nazo suzi yo en tant qu'artiste comédien, okoloba nini mpona likambo wana? Oui, ya na oloba, ya oloba eza ebele. Tokufeli, toza matanga na matanga yango moni na omela po epesanga kanda. Oh. Eh, oh. Vie na ngai akufi boye, aza icône tende akufi, lokola mutu moko asala eloko te, lokola mutu moko bakontake te na vie, akufi na pasi. Mona vie ma akufi na pasi. Oyo natali foto na eboye, vie mandefu pembe ebimi, vie na age mandefu pembe obimi te. Moto asali mambo ebele na kati ya mboka oyo, ata yo moko, hein? Conseil nini okopesa yo mpe ozalaka di domaine, yo mpe okosuka bongo to ndeni? Te, yanga esuka bongo. Oh, yanga aza bato bafio oyo balenda boye, ata nkombo ezobunga yaya, me balenda na bato ebele oyo batya yanga poa mpo na okende. Bino bokomaka likambo nyonso leta sunga biso, bino bomisungamelaka te to ndeni? Obi. Bino baartiste bokoma likambo kaka leta sunga biso, mama sunga biso, papa sunga biso. So bino mo boprépare avenir na bino to yaka botravaille? Me tosala mosala leta, tosala nde mosala pamba, toyedika masi, toyedika bato nyonso. Bokasi moto ya monene bo avandi wana, tanda avandi jeune garçon balox avandi wana, ozela Mami Loso pamba po yebi Mami Loso ateyaka kaka peuple. Siko tosala nini? Me bandeko na nga, hein? Biso baartiste comédien tozala bongo te. Ata mpe leta na biso botyaka biso poa sokoda mpo na biso, hein? Ata bino moko vie daye kaka boye, boyedaka biso to toza na bomoi to Mami Loso aza na bomoi, boyedenga. So osombela moto, bosombe nga na mbongo na nga, nasalela yango. Jamais naotika mbongo na famille na ye banda welela welela, bokontele nga bajour esimba te. Lokola vie na biso akufi na fille wana mosusu mpe akufi, esali nga mpasi na motema. Yaya, mokolo nayokaki ki akufi, yaya, matrice na ngai eninga na ye makasi. Ah bon? Nazali na zemi, zemi ebima nde nasali fausse couche. Mpona sango wana kaka? Mpona sango wana, yaya, esali bongo naosani. Sikoyo lelo osoke poto, okotika na poto to koya? Ya poto eza cimetière baartiste. Moi, baartiste nyonso bakenda poto te nde basila. Je pense que tokomi mwa loba suka mpona bandeko bala bandako baolanda yo. Bon, nabosani te, babi liloba suka. Bana Kin, bana partout dans le monde, mamiloso oyo okoyo likolo nango tobakisi pembe. Babi grâce aza wana, Jemima Los, makambo ezali los los, ayataka los, makambo ezali. Nabi mingimingi bolanda chaîne oyo, chaîne Lolo Swami. Ya Lolo Swami, ya Lolo Swami, kanisanga bakangi nga mpo na chaîne na yo ekufeli te. Tosala mosala ya Lolo Swami, on est ensemble toujours. Bana monde entier, mami loso oyo, bana Bandal. Sensa Taraba, camarade Mama Laure, erataka te. Biso bourgmestre na biso ya Bandal. Beaucoup de soutien pour la bourgmestre ya Bandal, Graciel Lobo. Graciel Lobo asala makambo ya bien mpo na Bandal. Bandal etambola bien, veut dire ngai na obwaka lisusu te mpo ngai ma nasukisi wana charge ya mboka. Yaya nde. Osali te kopesa mbote. Mami nyonso ozala lese oloba lo mamino na suka. Nabosi te kopesa mbote epai ya Rit Miteo poto na poto. Nabosani te kopesa mbote epai ya RB Stibidi Bams. Napesi mbote epai vie na nga Adrisha sénateur. Et puis nabosani te Odile Manzaka CPI, molobeli ya mokonzi papa Werrason kaka nde ezalaka. Nabosani te kopesa mbote epai Alfred Kazadi na kati ya Stade de France, toujours erataka te. Bon, totikeli caméra, micro, caméra eza wana. Nabosani te kopesa na nsima caméra G plus Kabe ya l'homme solution. Mwa liloba na yo ya suka, bato baza na ya kosekisa baolanda yo. Oui, yaya, likolo na yango mamiloso yeyo tolo esanga mpasi makasi. Kani nalobaka, babi omoni place toza, babi chez tonton Alfred Kazadi, stade de match ekangami kaka na de France, ya babosanaka motu na mambo ebele. Mpembe na wana toza na mama Lor Kindombe. Babi moto aolatisa biso kindomba oyo azolatisa biso toujours toujours, nouvelle alliance kolata oyo ya baya basi boya wana eza na 8 décembre. Moto aloba eza te ya babetaka lisolo. Yaya, soki boyebi mpo ani na Congo tofetaka bien te, yaya, likolo nango ya Père Noël akita na 8 décembre boyaya. Nga ma miloso na oteka sapa mpe mouchoir sa mondongo ya Père Noël alulanga, atunanga combien, nabi yaya 300 $. Ya Père Noël esanga tya nanu boye, tya yaya na tya boye na tye boye. Ya Père Noël abini, tya nanu boye. Ntango asesa mami loso, c'est bon. Nabi e Père Noël ebeme no nyama, c'est bon, pesaka mbongo. Ya ata na gauche eloko te, ata na droite eloko te. Ya Père Noël ata bacheval atikali na nzela, ya balie bango, balie bacheval, hein? Ya balie na 24 to balie na 24. Yaya, na Père Noël mwa likolo nango kandi nafinga babibemba bamama yo nayebi mama no te utai na lola mwana finga eza te. Yango tokangisa Père Noël ti lelo na Congo tofeta asu bien te. Yango so Noël eza, omonaka bato balataka bilamba kala ya botya biloko te na baveni likolo nango po Père Noël asimbama miloso na nzo na nzoto, yaya. Bebe, naoluka. Na foi nano obimisa nano ata yo moko ya ifo eza na tendance bongo. Lotoko kuyu gene ya diamba ekoti bome mpe na melaka yango boyeke ekomisanga voi boye epi mpe elo na bayela nde yango wana. Nao naluka bacritère ndo bayenga bien. Jansi Mayasi, motema sema Mayasi ayebisa nga mobali yo ozwama ya bongo esimba te. Ngai na minisi oyo bebe Jansi Mayasi aloba na boyango te, na yo osolola na yo ozefita toto jour abengisaki ngai noke dibalike ebenga mwasi na yo. Loba bien. Akosa bosolola. Ntango amemaki yo ondevita, apesaki mbongo, me ntango atalaki biso acomprendre eloko moni ye neti onyesobi ye. Ozala bitel boye. Yango moni ataki mobali nayo kosolola na yo, nakoki koloba te, me nakokota courage. Yanga abotaka. Bakomi na posa babota, bakomi na posa babota. Kande oloba nabotaka. Te, abinga nabota courage mais eloko nasola na yo, bakomi na posa babotaka. Nabota. Bosiko kobota yaya, ngai nde nakanga makolo, nde nakanga mabota na yo. Oh, soki Nzambe apesi ngai mwana te, nayebisa Nzambe na makasi, pesa ngai mwana, Nzambe pesa ngai mwana, ezalaka. Eyaka matrice, matrice te. Mpo nazangi nde matrice ya. Te, natuni yo te na. Na kata ya ngai te, misu akata ya. Amu nalingaki yo. Excellence Dixon Botondo ntango ayebi excellence ye maloba na olinganga te ayebisanga aona mo mposa obota namoluka basi après nini naluka mwasi ya mabe ya mapelo eza etonda eza ya yo yo moto otyaka yango ntango nzambe atindi nga bamba ya biso akotinga pu mamiloso mabele batya yango yo ozosepela nango te te nga akomi mpo ya kobota oh. elo na ye koyebi soki akenda komi nanga mpo ya kobota siko soki mpo ya kobota yaya mikende nga kobota mobali lokola yo te oh. Mobali aza lokola eza lokola naza na kati ya zoo ou bien nake forêt ou bien naza na guerre, jamais nabota mobali mo aza douce. Oh, nabota mobali lokola babob ndombe. Yo nti bobota kwa bob ndombe? Oh, ya solo, lokola jo ndombe. Ngai na mposa deba na yo te, ngai na mposa obota elobi ebele nakofingo te, toviva na yo. Basika mpe baza nokozwa bango. Basi toluka nde bango oyo. Yango. Mwasi oyo. Na moi kuta olibere ngai me basi mosusu basambela mpa Nzambe, Nzambe ede nga mobali oyo ayebisa nga naboyi yo, baosambela bonga. Sikoyo lelo Nzambe asali yo, Nzambe na nga merci ndenge osaleli nga. Nzambe, nasambela mingi mwana mobali oyo ye moko aloba Nzambe merci, nokokisi mposa na ngai ya motema na ngai, merci. Merci, naloba ebele te. Alobi ke na libere yo, yo sepeli. Yaya, ndabo lelo na sepe maka. Nanga yoko soni ku mpona lobelo makambo mosusu, yo sepeli. Okanga soni te, yaya, nga soni te, nga loba vérité. Nayeba le jour yo oya pa na biso. Otiela makolo te, otiela makolo te. Nazo le jour yo oya pa na. Otielanga makolo te. Olembi nga, kende te, kende koyaka koluka nga te, fufu bosana. Vendre la culture congolaise à tout celui qui voudra venir investir au Congo. J'ai voulu laisser quelque chose comme un héritage pour dire que là, c'est un, comme un rêve d'enfant où je disais que les jours que je vais ranger mes galons, je vais plus voler. J'ai formé plusieurs autres pilotes entre-temps aussi. Et je me suis dit, j'en ai déjà fait assez. Pour le moment, je reste toujours dans l'idée. Rester à l'aéroport d'abord, servir à l'aéroport. Et maintenant, amener l'ambiance de l'avion pour dire que c'est lui, avant de partir, il est déjà dans l'ambiance de l'avion. Les services est comme dans l'avion pour les mettre beaucoup plus à l'aise. Et nous allons, dans les jours à venir, ouvrir dans d'autres aéroports. Donc nous, nous allons seulement travailler avec les aéroports. Avec son menu culinaire au standard international et national, à un prix à la portée de tous, Airbridge attire déjà de nombreuses personnalités dans ses installations. Nga na place na ngai yango oyo na baservice kitoko to surtout moins cher de elekeli nga par rapport à baprix baplace mosusu na bacité ya ba 5 $, mais eza nango 7 bakisi kaka d. Mais tala vieille puis malili, donc avant namata nayaka na nga awa. Après mpe soki nauti mpe ntango mosusu bato na nga bayozwa nga na mwa retard, nabetaka nga tour, nazala na nga awa. Surtout bato mpe balinga bavoyage vol, ntango mosusu oyaki avant avion no eketi te na place ovanda, ata mosusu kote mo boma ngongi mwa nini mwa nini mwa molunge do awa mpe na malili ovanda no kitoko, oza l'aise. Airbridge, c'est aussi un espace reposant, pas seulement pour les voyageurs, pour vos week-ends en bonne compagnie. Airbridge est à votre service. Pesa sango shwami ya lolo.